Naboyi bana na nga banyokwama na mabe nga nasala ye. Tokomi nde kokabwana oboyi totalana na miso. Ma Jeanne, koko azopesa mapa mibale mbongo lobi. Ya eloko nazoboya nde eza libaku papa na yo soki koko soki nani azobetisa nga libaku makasi. Ah ma Jeanne, bonga na mela ti te. Niongo kutu ewumeli te kaka 3 mois pamba. Niongo ezowumela na tudefi kutu mbongo ya likelemba kaka pona kosala commande eh azosala mabe lelo vraiment yebisa ye moyen te aza nde kidianfuka. Akopesa soki apesi te ye Aisha apesa. Eh Aisha oyo wapi? Aisha ye asombelaka nga mapa te ye kaka kodefa nde ayidefaka soki kosomba wana esika mosusu. Eh ma jeune te nga te koko nde na Aisha mutu ba ba mapa nde ezala ba nzinzi. Ah alobaka na nga bongo? Kende kodefa kaka place bosombaka. Tozangi nde maloba kasi totondi basube. Mombongo mais teka obe eloko bato bakoki kolia yo ozokende oteka kisi ya ndako. Nga naoteka eloko ezopesa benefice to naoteka po nasepelisa bino? Baninga bazoteka malewa ba misusu bazokalinga ba mbala. Po bosilisa ngo yo na nkuli? Malewa soki etuli nga na nkuli tole ebongo kisi ya ndako nkuli wapi mapa? Aboyi na ye alobi oza kidianfuka. Hum alobi bongo vraiment likambu te. Ya ozwa mbongo osomba. Tala kosomba epa na ye te kende epa mamwa mulayi oyo azalaka na balabala suka. Ah koko mais nga kodefa epa na ye. Ye mapa na ye ba nzinzi. Ah bobomela nga ba relation hein. Ma jeune apesa nga mapa elala.